Ujali kofi nganga izoba kwete nani melitoma na Yesu kimbangu yende mosi kolinanga mayele ya bomo twe kusiyo. Ba papa, ba mama, soko wakia mutabingi framaso hiba kakade isi kawana mema la mune bosoro na yete akuluba nani mutwana azali mabe mabe ya ndenge nini papa mi papa genge nda kutima alobili biso ete lelo papa kimbangu baza kubenga ye mazisien baza kubenga ye grand sorcier papa kimbangu ah e salaki papa genge nda kutima pasi alobi memi ye papa genge nda kutima ndenge moko kasi lilubana ezalaki eloko oyo nazo na tata na ngai yango ne bangisaka bato yango epanzaka bato tala nguya tata kimbangu azali na pouvoir nguya kokopesa pe na moto moto pe okomi ndenge mosusu bamemi ye tozoloba lelo bandeko la divinité de papa Simon Kimbangu bonzambe ya papa Simon Kimbangu tata Kimbangu vraie identité na yazali vraiment nani mikolele ki tola ki omniprésence omniprésence le toza ko lobela omnipotence moto azana nguya koleka bato baso papa Kimbangu ba memiye na kati na Kinshasa batie na kati na lutna kitambo na boloko ah batamatiye tembe na kati na fleuve Congo fleuve Zaïre fleuve Congo lelo bakamati tata Kimbangu bazuli boso libanga bakamati singa tope chienne bakangie na kingo bakangie na maboko bakamati libanga ya kilo bakangi tata Kimbangu ale bakamati babwaki na mai ne bale esika yango tilelo ezali mawa po ete biso bayindo eloko ezala kana biso kaka tembe mais pour tokota na ba recherche tokota kana esika wana te babwaki na kati na mai bilembo ezali bisika yango ezali losoko ke otuni wapi esika babwaki papa Kimbangu ezali mondele amona ete moto ya bwaki na kati ne bale fleuve kaka biso awa kaka na lutendela awa na kintsuka kaka awa abimi aza kotambula na ye likolo na mai aye na ye azongi na ye mondele atali alobi te likambo tozomona yango clair te bake kobenga nganga na nzambe nganga nzambe aye to nganga nzambe aye batuni ye to sala nini po tata oto wana posa na ye te akufa me tobwaki na kati ne bale po akende libela kufa libela nzo tolema mona ba lisusu te boyebi mayele babelge nde bazalaka bakoki koelimine yo babelge mpe trace etikali lisusu te me ndenge nini abimi yango tobengi yo nganga nzambe soki reellement tata aza na magi koleka aza na bondoki koleka yo lakisa biso tata nganga nzambe alobi soki ezalaka boye bozwa tono bokutie na kati na tono me tono ezala lidusu ate ya moke te pamba te soki aza vraiment mazisien soki mwa lidusu ezali akokobima me ozala nani so batio na kati na tono wana bosude yango mpe bokamata bobwaka ye ezala ta lidusu te akokende libela bakamati papa Kimbangu batie na tono bakaki kosalisa tono na chanike ya bibende ya makasi tono wana ti lelo ezali ezali te kono likambo ezali ti lelo soko okei lokola tozwi nani makoki ya bakosala mize ya makasi te okei na bambuta ya likolo ya lingomba ozwi ndingisa bakolakiso yango tono ezali tono ya makasi
Banda 1921 zali. Ba tie na kat na tono, ba soude tono, ba tie ba chene, ba kangi. Pe ba kamati tata ki mbangu, ba buaki ye na kat ne bale. Ba tata ba mama, papa ki mbangu abimi. Ah! L'omnipotence. Celui qui a tout le moto azana nguya nyonso. Azana pouvoir nyonso. Abimi atamboli na epe azongi. Tono wana etikalaka eko mona na après. Ba 75 à 77. Abimi na ye. Munele belge akamwe sango nganga nzamba zalaki wana. Abino ce n'est pas possible. Bon pesa nga munduki. Ndenge ni muto ya bibi. Bakamati munduki. Abeti masasi misato wana litoyi. Papa ki manga za kotala. 3 balles. Ta ta. Kaka lutende lawa. Taki bango atali ti. Olie masasi bazo bete kota ebi mekende. Mais ekoti etikali kati na ye, atyo litoyi na ye boye. Aningi si. Abwa ki lisasa liboso. Aningi si. Abwa ki lisasa mibale. Aningi si. Abwa ki lisasa misato. Atali nganga nzamba lui na ye. A. Na yo nganga ya nzambi. Ozali ko sepela. Ngai na kufa. Nasali mabe nini. Mikole zali ko ya. Liboso toza ko kende. Atandele. Lokola yo sali likambo oyo. Atombo li poussière. Lingomba na bine kokoma boye. Oyo pesi nzela, oyo kusala lo sambo, ngayi kimbangu na kufa. Mamoni mwaete balubite, mutu oyo, tozo kwa kubo maete. Nazolo bila lelo, l'omnipotence. Bonzamba tata kimbangu, azoko laksa l'omnipotence, azoko laksa kaza lina nguya. Pouvoir oyo batu bako sale la likambu wana te. Bakamati papa kimbangu, na kanda wana, belge, azalaki nko. Na kanda wana, akamati papa kimbangu wale. Atie shen na makolo. Atie shen na maboko. Alinge shen na kingo. Akamati shen. Bobone mutu bakangi boye. Bakangi shen na maboko. Bakangi shen na makolo. Bakangi yango. Ali bakamati siko mutu. Bakangi shen na jeep. Bazi shen bakangi na jeep. Zo example jeep. Ebendaka mutuka. Ne jeep ebendaka to mutu kebendaka. Mutu kwezi pan. Pakiyo papa kimbangu, munde la pesi ode na chauffeur. Okotia vitesse. Lokola ya zena ba chene na makolo. Na indi sobozo komprende. Azena ba chene na makolo, azena ba chene na maboko. Lokola mutu keko kende vitesse mangu, akukweya. Tanga akukweya, abanoko tuta na banzete na banzela, ni na kupanda na mike mike al histoire isili. Munde la koti belge. Abandu kotia te, ni balubaka, mbangu ya makasi. Me papa kimbangu mundele suka tali na sima azomo na papa kimbangu azo tambla ne malembe bango batie vitesse 60 km à l'heure baza ko potu me papa kimbangu na ba chaîne awataka un pas mundele suka tali na sima kimbangu azo tambla malembe malembe abi ce n'est pas possible. Ah mais moto yo pouvoir ni na za nango. Pouvoir yama kasi boyaza na yango. To sala nini na motoyo. Bakamati tata kimbangu. To sobe la omnipotence na ye. Pouvoir. Balkei na ye esika. Babaneko kata bangombe. Bazalaki na machine moko. Ezalaki sou bakati ngombe. Batiango na kati ya machine wana. Machine wana ye broye yango. Meme mikuwa. Meme mikuwa yangombe. Eko broye yango, c'est-à-dire, eko lamba yango, eko mna forme, nebo mwona rakorne bif. Ba zui tata kimbangu, ba wakye na machine wana, ba demare machine wana, ba waka machine sali, koko, libende nyo se panzani. Machine oye bande ko broye na mikuwa yango mbe, eko ki ko broye te, eko yiko balola te, eko yiko kata te, eko yiko fina te, musuni ya tata kimbangu, na mikuwa tata kimbangu. Mais tu as dit que tu as dit
to bwaka na katina mai eloko mokote to tena katina tono eloko mokote ah bon akene ka boloko l'omnipotence l'omnipotence papa ki manga zali ko kende batie na katina masua ba komi kaka awa na mboko ya bateke papa simo kimbangu ateya kana mboka bateke awa bateko bomona kawana tanga komi na bateke wana lokwaza lakina masua atela lobi eh bateko yo bazala makambu mingi fona teya bango sango na nzambe asala kini a provoqué na masua mwa pan po ya zalaki na bonzambe na ezalaki très compliqué mundela lobi bon to bongsana no mwa masua awa babani ko bongsa mwa masua baba ba costé bazo bongsa mwa masua papa kimbangu bala moko ana bonzambe ne bakitise kina ba chaîne babi na ye mundela lobi pema mu kina libanda a bandi ko bakiteke ba teke ba ye ah mais muto ndenge nini azoba muno kona biso ba teke bazo tala ene longi bazo mona na ba trace ya ba teke oh mais onde kona biso ti abandi kote ya bangola ki teke mundela ye kolba bi non aw makama kote ezali talbi eh ngai tikala sala musala na ngai mutakopeksa ngai ezali te babi tozo kene daye tout à l'heure alobi daye Le col en a sirisi nan kote a bateke te, masua oyo e kolongwa te. Bwe ba ka train, bwe ba o train, masua pe, al bateke. Tala pouvoir a zala kinawa. Tango a te a te a pe mi, a e pousse la pepe la mundele komanda. A tali komanda, a li komanda na lingina lia, so ko sa sangato lia. Comme Natalia Lobina Kanda on a belge on a Natalia Lobime Kimbangu yo na la melo ba papa ba mama soko oja mutabinga framaso e ibaka kade sikawana me mala munde bosolo na yete akulba nene mutwana azali mabe mabe ya ndenge nini Jali kofi nganga izoba kwete na ni melito mana Yesu kimbangu yende mosi kolinanga mayele ya bomo tweko